Te tokima no kuna le mosusu liboke na yo te mezaka nango gu te. Non, ya bamama palanka eleki. Te, nakima kuna te. Ah. Natikela bango mpo soki ngai naoteka bango baoteka te. Ah? Soki ngai naoteka bango baoteka te, yango natikela bango mpo bateka. Sindi yo sosa liboke na palanka. Baoteka te. Bamama palanka baoteka te. Baoteka te. Liboke na. Bao liboke na bayebi. Eloko nini epusaka bato baya kolia liboke na yo na casquette? Po réalité ya lisolo ya liboke bayebi eza palanka. Siko ndenge nini bato bayaka na casquette mpo balia liboke ya Cindy? Donc bana goût, bana goût. Hein? Bandaka goût ya liboke. Yo liboke naka goût. Ezala kitoko makasi. Par rapport ya palanka. Hein? Ah, ndepesi makambo ebanda. Hein? Bango nyonso wana bandi na nsima na nga. Obini? Bango nyonso babandi na nsima na nga à part ma palanka. Et à part ma Jeanne. Beto na lisolo yango nano, hein? À part ma Jeanne. Hein? Bango nyonso babandi na nsima na nga. Non te liboke nde eza na palanka Cindy. Yo eh, oyebi eza ma liboke eza na casquette, eza na palanka te. Hein? Na ndenge masolo ya balabala, eh mo balobaka ba mama nganda baka basongi songi. Yo baka songi songi? Nayebi te. Loba vérité. Te na songi songi te nalinga ko kota. Natika pe te naza pe songi songi te. Hein? Naza songi songi te batunaka pe likambo ya mutu te. Donc yo na nganda na yo ya maboke otongaka no bato te. Naye aka asali maboke na ngai nateki masanga na ngai apres nakei. Bazozela signal ba bango bazwa. Bato bazozela signal ba bango bazwa. Baozela baza baozela bazwi bakiti batie. Bayebi ke wana maîtresse moto asala sikoyo liboki. Yo maîtresse? Na maîtresse. Na mama liboke? Na Luanda? Na Luanda mobimba bayebi. Ah. Donc bakendaka kaka na palanga parce que palanga eza place moko boye. Bato bamesani koya kolia taba. Donc baprofitaka balia mpe liboke. Mais ba conscient ke Cindy ayebi kosala liboke. Aleki bato ya palanka. Hein? Ba conscient ke Cindy aleki palanka. Donc liboke ya Cindy eleki ba maboke nyonso ya ba mama palanka wana. Ozali ba makambo ozoloba? Nazali makambo naoloba ko. Nalakisa bato. Tokoma mpe ebele. Na Luanda oyo? Na Luanda oyo. Yo mpe olakisa bato ndenge basalaka maboke. Olakisa neti nani? Nalakisa neti Pauvre Dora, Sidonie, nalakisa Pasi, nalakisa mwa bato ebele disons nakotanga bakombo te parce que baza ebele. Donc oloba nini? Donc seke yo oyebi kosala maboke makasi? Nayebi kosala maboke makasi. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce moment, vous êtes tellement nombreux. Il y aura une émission à Bino Bolingara Ming. Et donc, on est sur 3W.idéologie TV, David Wembe. Nazopesa makambo ndenge ezalaka mpo nayebisaka bino toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe nalasaka bino yango, nabetelaka bino masolo yango ndenge nini et se passera vraiment na mboka oyo. Sola balabala toujours. Donc, sola balabala lelo na monde makusa. Masola balabala lelo, toza obligé ya kolakisa bino eloko nini babengaka liboke. Donc, masola balabala David Wembe lelo naza bongo na casquette pa ya Cindy Leker. Eh, Cindy Leker maboke. Donc, lelo toyeba secret ya maboke. Cindy asalaka liboke na ye ndenge nini? Po bato balobaka, oh, maboke ya Cindy atiaka yango soki nini, asalaka yango soki boye, soki boye, soki ndenge nini. Donc lelo masola balabala toyeba Cindy Leker maboke, toyeba secret maboke na ye ezalaka ndenge nini. Tokuti azosala mosala, donc eza normal, toza na balabala na espace na ye. Cindy Leker maboke, boa tarde. Boa tarde. Bonne santé. Ça va. Ça va très très bien. Ça va très bien. Cindy Leker maboke. Bato balingi bayeba mwa histoire ya Cindy Leker nano par rapport ya maboke osalaka. Cindy, obanda nano kosala maboke ndenge nini? To nani alakisa yo kosala maboke? To oyokoli kosala maboke kaka na Luanda awa? Alakisanga kaka na Luanda. Moto alakisanga camarade na nga. Camarade na nga alakisanga te, mais nga mpe nazalaki intéressé ya kosala likambo wana, yango nasala maboke. Nasala yango na Kin te, nasala yango kaka na Luanda. Yango mpe nasala maboke na nga mpe nalakisa bato. Tokoma mpe ebele. Na Luanda oyo? Na Luanda oyo. Yo mpe olakisa bato ndenge basalaka Nalakisa bato, maboke. hein, nalakisa Olakisa bato. neti nani? Nalakisa neti Pauvre Dora, Sidonie, nalakisa Pasi, nalakisa mwa bato ebele, disons nakotanga bakombo te parce que baza ebele. Donc oloba nini? Donc seke yo oyebi kosala maboke makasi? Nayebi kosala maboke makasi. Nayebi vraiment kosala liboke. Osalaka ndesi liboke na yo ndenge nini? Explike nao biso toyeba secret liboke na yo ezalaka nao ndenge nini? Donc secret liboke na ngai eza likasa. Hein? Eza likasa nde ya seka liboke. Ah, donc liboke nde bosala yango boye ndenge ezalaka gu boye, ndenge bato bayaka kolia liboke awa, secret nango eza yango kaka likasa kaka. Likasa kaka. Na ndenge nini likasa ezalaka nini? Likasa ekomisaka yango gout. Oyo otya nini? Natiaka eloko te, natiaka pilipili, natie huile, natie baingredient mike, akabo esili, natie na makasi, ekomisi yango gout. Natia eloko spécial te. Non, toke no malemi malemi. Explike na biso ndenge nini basalaka liboke. Na explike nde basalaka liboke. Ongo bomba secret mpo bato mosusu ba fo na bomba nakolakisa ti bato bazwa, mpo bato bazozela signal ba bango bazwa. Bato bazozela signal ba bango bazwa, baozela, baza baozela, bazwi bakiti batie, bayebi ke wana maîtresse moto asala sikoyo liboki. Yo maîtresse? Na maîtresse. Na mama liboke na Luanda? Na Luanda mobimba bayebi. Si eza bongo. Te, meka na koexplike nano. Osalaka secret liboke to osalaka liboke yango ndenge nini? Nasala yango kaka na kati, nasukoli yango, natie huile na nga, natie pilipili na nga, natie bagwa mike ya kabo, esili, nakangi, natie na makasi, esili. Otiaka so eloko mosusu te? Po tokoma oyoka bino bokoma bato bakisi olo mosusu, otiaka mwa eloko moko boye. Bon, nazoloba nga te ndenge bato baba balobaka. Yo mo mpe kaka loba vérité, nini yo otiaka na liboke nango? Nayebi kaka bakokoma kote wana. Apo yo mo oyebi mpe kosala yango? Nayoka dayaki baloba nasalaka na kisi, nasalaka bien, nasalaka na kisi te, me nasalaka liboke bien. Natiaka kisi ya biloko kolia te. Yo otiaka nini kasi? Natia eloko te, nasizonaka kaka nde ezalaka. Natiaka kisi te, naa mpe na kisi te, nayebi mpe kisi te, nasalaka kaka normal. Yo liboke eza nango kaka normal? Eza nango kaka normal. Makasi nde kisi na nga, yango ebongisaka liboke, esili. Babu nini oyo otiaka na kati ya liboke yango? Natiaka kaka pilipili na jimbo, esili. Babilo mosusu loba obombi na? Nabombi te, na huile esi, natiaka yango. Aye. Si okotuna bato nyonso bayebi, natiaka yango, nabombaka pe te, nasalaka, nasala yango en plein air. Ya natia eloko te. Eloko nini epusaka bato baya kolia liboke na yo na casquette? Po réalité ya lisolo ya liboke bayebi eza palanka. Siko ndenge nini bato bayaka na casquette mpo balia liboke ya Cindy? Donc bandaka goût, bandaka goût, bandaka goût ya liboke. Yo liboke naka goût? Ezala kitoko makasi par rapport ya palanka, par rapport ya palanka. Cindy ngo banini, donc liboke no eleki, eleki liboke ya palanka? Eleki bango nyonso. Mpe masimbo nayebi te, nayebi te, ozoka makambo Cindy azoloba. Eleki bango nyonso, nga mpe nauta kuna. Likambo oyo te, olingi kaka wawinga. Donc liboke ya Cindy, ndenge ozoloba, liboke no esa nini? Eleki ya bango nyonso. Liboke na yo eleki ya palanka? Ya palanka makasi. Ndenge nini? Oyoki yango? Ah, nde mpesi makambo ebanda. Bango nyonso wana bandi na nsima na nga. Obini? Bango nyonso babandi na nsima na nga, à part ma Jeanne. Betono lisolo yango nano. À part ma Jeanne, bango nyonso babandi na nsima na nga. Non te, liboke nde eza na palanka, Cindy, yo? Eza ma liboke eza na casquette, eza na palanka te. Liboke eza na casquette, eza na palanka te. Na ndenge nini? So bato nde dimanche bakendaka kolia kaka liboke na palanka, yo mpa na yo bato bayaka mpenza te? Bayaka ebele, ebele na ndenge mabe na ebele. Cindy Leke, liboke, liboke na yo na liboke ya palanka, différence eza? Wana bakeye moto bayebi différence wana. Non, mpo toyebi bato nde bakendaka mingimingi kolia liboke na palanka, donc seke liboke na yo ezalaka nango kitoko mpenza te, ya palanka eleki. Donc bakendaka kaka na palanka parce que palanka eza place moko boye, bato bamesani koya kolia taba, yango baprofitaka balia mpe liboke. Mais baconscient ke Cindy ayebi kosala liboke, aleki bato ya palanka. Baconscient ke Cindy aleki palanka. Donc liboke ya Cindy eleki bamaboke nyonso ya bamama palanka wana. Ozoyebi makambo ozoloba? Nazoyeba makambo oloba ko. Va ale masimo okota masolo ya balabala. Donc toza na casquel, donc bato tu ya casquel bokota masolo ya balabala. Wawing, wawing ntimba, mon vie à moi. Kota masolo ya balabala, yebisa Naki Mukoko, l'ingénieur, akota masolo ya balabala, bayaka mpenza kolia maboke epa Cindy ekosala bien. Cindy Liboke, façon tomonaka bato bakendaka kosala plein na palanka, est-ce que epa na yo mpe bato bayaka kosala plein bongo? Bayaka, bayaka. Nde tomonaka babosi bakendaka palanka, yo mpe awa oza na bato oyo mpenza bayaka mpe? Ako babosi koleka palanka, babosi bayaka makasi koleka na bato ya palanka. Babosi bayaka makasi kolia liboke na nga, ata bake kuna bakeka baleta baya kolia liboke. Naza Eric Kalumi aliaka ya ipo, Boss Mbala, Boss Mbala ya ipo, ya ipo, Boss Mbala, Selema Nzombi, Boss Okito, Tata Kibokolo, baya kolia maboke epa na nga. Bango nyonso baya kolia maboke epa na nga, bayebi ke petit na bango asalaka maboke kitoko, bayaka wana baliaka, esalaka bien. Yaya kula, bango nyonso bafia balia epa na nga. Boss Kula, yaya Kula, Boss Kula, makozobenga nga te, nayebi te soki mpo na nini. Mavinga awa président ye mpe ayaka kolia liboke awa. Oyo base na ye. Aye président Ingila, mes condoléances. Voilà, nayebi ke tokozala wana, tokopartage mawa. Oh, boss Freddy Lema, ye mpe ayaka kolia awa. Aya kolia liboke. Dele Machara Nzambe, wala balobi déclaré international ya Afrique centrale. Dele Machara Nzambe, déclaré ya Afrique centrale mobimba. Donc ye mpe ayaka kolia liboke epa Cindy. Aconfirma mpe ke liboke no ezalaka mpenza goût, liboke no ezalaka kitoko. Aconfirma makasi, boss Pintu. Chef Pinto, l'homme qui a, l'homme qui a détonné l'avion avec les prêtres. Eza biloko ebele, naosala mpe liboke, mbisa kotumba, nasala liboke, nasala biloko ebele, mais na misali mingi kaka na liboke na nga. Cindy, mona ti ozolanda yo, liboke na yo ezalaka mbisi nini? Ezalaka ngolo. Donc liboke oyo bato baliaka mpa Cindy ezalaka nango kaka? Eza ngolo kaka. Ya na Lwanda, mbisi eza kaka oyo tosalaka maboke, eza ngolo. Ya mbisi mosusu eza kaka ngolo. Mais toyokaka comme si mpe ngolo yango awa emonanaka na mpasi, ndenge bato bayobaka. Emonana nango na mbula, na elanga nde ezalaka mwa mpasi, mais na mbula emonanaka, ezali. Ngolo yango bokenda kosomba na Congo, bosomba yango awa? Tosomba yango awa, tosomba yango awa. Bon, nayebi te, nga na Congo nasali liboke te, nasala maboke te, naye kosalaka maboke na Lwanda. Donc moyen nasala différence wana vraiment eza te, mais nayebi ke eza nyonso ezaka bien, oyo ezaka na mai. Nyonso ezaka na mai, eza bien. Osali combien d'années na expérience na liboke? Donc na maboke banda marathon, donc banda 2010. Banda 2010. Bato bayebi ngai na liboke banda 2010. Bato oloba oza na 14 ans na maboke, na expérience ya maboke. Ah, mais bato apalanga comme si baleki yo. Nayebi te, nayebi te, nayebi te so baleki ngai. Mais histoire moko mpe boye ezokamwisa mpe mwa bato. Cindy, ozoloba osalaka liboke bien, mais peut-être bayebi ke réalité ya maboke, réalité ya vie, ya ambiance ya bacongolais ezalaka mingi na palanka. Sikoyo ndenge nini Cindy yo oya kofanda na Casquel mpo osalaka maboke na Casquel? Osili otake esengaki ozala na palanka, okoka palanka te? Te, nakoka. Na palanka te, liboke eza na gwa palanka te. Nga na banda kosala maboke na palanka mpo naza mwana palanka, na nasala maboke na palanka. Bon, esengi kaka kende ya kota Casquel, nasala mpe na Casquel, Casquel basepela mpo baza na mutu te, tokokanga kaka esika moko na palanka te. Te, tokima no kuna lia mosusu liboke na yo te, ezalaka nango gu te. Non. Ya bamama palanka eleki. Nakima kuna te, natikela bango mpo soki ngai naoteka, bango baoteka te. Soki ngai naoteka, bango baoteka te. Yango natikela bango mpo bateka. Osala liboke na palanka? Baoteka te. Bamama palanka baoteka te. Liboke na baoliboke na bayebi, baza courant, bayebi. Yango natikeli bateka, bayebi, baoteka te. Mama, ozoloba ozoyeba yango? Nazoyeba yango, papa. Ah, nazoyeba. Bamama palanka so nayeba bakombo na bino na ngai, bando otanga mama na mpenza asalaka liboke na venu wana, bato yaka ebele ebele wana, atondisaka bato, bajipe eyaka wana, eyezela maboke na ye. Nayebi ye te, nayebi kaka nga Cindy. Nayebi bango te. Ah, te faut ozwa mpe place na palanka. Soki okima palanka, mpo palanka nde kuna eza référence ya maboke. Yo okoka no nde palanka te. Te, nakima palanka te. Nazwa na espace ya bien na casquel. Oyo eza ya bien, moto akoya avandi ale respect tutu akei. Eza mpe na bato balongwaka palanka baye kolia liboke mpe na yo. Partout ba Benfica. Partout balongwaka baye kolia liboke nanga, balongwe palanka, balongwe Galatona, balongwe Benfica, balongwe Kilamba, baye pa Cindy. Faso otekaka baliboke na yo boye, osalaka mpe bacommande? Eza na bato mosusu mpe bakoloba no? Nasala bacommande na ndako ya ya bazwaka numero na nga, eza epa bato, bato bayebi, bazwaka numero na feti, babengaka nga so baza eloko moko babengi Cindy, yaka nasali, nakepi nasali bango liboke, nazongi, nakendaka déjà. Osala neti mwa sa maboke? Nakendaka, nasala de plus, nasala ngulu, nasala mpe mbisa mai. Ah, donc oyebi mpe kosala liboke ya ngulu? Ya ngulu, ya ya ya, nasala. Différence eza entre liboke ya ngulu na na mbisa mai? Différence yango eza ndenge nini? Ezaka na kasa mpo oyo olobi seke eza na kasa? Non, ezaka le mosusu ya ngulu okotokisa yango mwa moke, tokota ba épice, po yango eza nyama, eza différent ka yango wana. Oyo botokisa yango te, ka nde euti boye? Osukoli na mai, obongisi yango bien, otie, okangi. Na ngulu il faut oyo obongisi yango, otiango na moto kaka moke. Donc soki mpe nalingi natie na moto, soki mpe nalingi mpe natieka bongo, ya ça dépend kaka ndenge na kolingela. Tekaka mpe masanga. Bato mpe esengi baya? Baya, bayaka, bale, bavandi, aza à l'aise. Na ndenge ya masolo ya balabala e mo balobaka, bamama nganda baka basongisongi, yo baka songisongi? Nayebi te, loba vérité. Te, na songisongi te, nalinga tika nde. Natika mpe te, naza mpe songisongi te, naza songisongi te, batunaka mpe likambo ya motu te. Donc yo na nganda na yo ya maboke, otongaka no bato te? Nayaka, asali maboke na ngai, nateki masanga na ngai, apres nakei. Aya, yo osala makambo mosusu? Nasalaka mosusu. Oyo eza masolo baba, fo loba vérité. Natongaka bato te, eya mpe nganda kisongisongi te, eya nganda kisongisongi te. Nganda maboke ya Cindy? Ya Cindy eza ya kisongisongi te, eza ma moto aye, ale liboke na ye, asepeli, ameli bien, asepeli, akei, ya suka wana. Bainconvénient nini okoki okutana nango déjà ndenge otekaka boye? Po bino boza bato bokutanaka na bato ebele, bato bayaka ebele, bamisusu mpe bayaka badefi, bapesi na bango mpe mbongo te, alobi na yo te nakoya lobi, babengaki ye bos maye, afuti mpe mbongo te. Bainconvénient nini okutana nango na bamakambo oyo? Mpe nakutana nango mpe, okoswa mpe mbisi moko ebebi, epoli. Bato mpe baye te. Okomi moto akie na ye nango, adefi na ye mpe, eza nango grave te, eza te. Ma naza mama nganda, nazalaka na maîtrise parce que naza na mposaka moto wana so aya. Donc odefisaka na yo mpe? Nadefisaka na nga na moto oyo nayebi. Oyo oyebi. Oyo nazalaka na ye ya soki adefi, ayebi ke akoyela nga. Na moto nyonso te, disons biloko ya kolia, papa oyebisaka biso soki ozodefisa lia, oke toilette, akofuta suki. Yango nalingaka kodefisa vraiment te, ya nadefisaka moto ole mosusu amoni ke aesire nga Cindy lobi na koya, problème eza te. Na bato baotala yo, okoloba nini mpo na bango? Bon, bato baotala nga, nakoloba na remercier bango. Liboke ya Cindy ezali na casquette, eya liboke moko ya kitoko, ezalaka bien spécial. Ye moko mpe Cindy asololaka bien, ye moko Cindy asololaka bien. Nde oza boye? Asololaka bien makasi. Na nini? Na nyonso, na nyonso ya nasololaka bien na papa. Motu soki aye olia liboke, tosoli, akei, akabo. Mpo bato baya awa, so ndesi bayebi awa te, esenga bakoma ndenge nini? Référence ya Cindy eza ndenge nini? Eza na casquette, na casquette, casquette Lorenzo. Tala bango mpenza kuna. Na casquette Lorenzo, na bango befe ya pepi, omoni Cindy eya kokoma obunga te. Soki otunika na oluka Cindy ate na teshera, bamatio na bayasi wana na taxi, bakitio na kwa Cindy na kwa pepe, omoni Cindy. Mwa bambote na bato ya yo. Bon, naza na bato ebele, napesi kaka bambote na bato nyonso, na bato ebele. Donc napesi kaka bato nyonso bambote na bino. Baclient na yo? Baclient na nga nyonso, napesi bino mbote. Oza mpe na baclient fidèle? Baza ebele. Oyo bena bayaka kaka kolia biloko na yo? Baza ebele. Na ndako baliaka te, bayaka baza kolia kutu ebele na bashungu, baza ebele. Na bangole bayaka mpe kolia? Makasi. Botia babiloko moko ya mabe? Non. Moto akoma oboya kolia biloko na ndako na ye, aya kolia kaka biloko na yo? Te, natia eloko te. Natia eloko te, taka Cindy. Oyo akofi sikoyo sine maboke eza ndeni. On ensemble avec vous, mbula ezo déranger, donc toza obligé, il faut tokata. Donc bo rester branché sur Masola Balabala, Idéologie TV, ah makambo bien ezalaka.